Sans blague bandeko, so okomi zandu na minute oyo otali yo moko ocomprendre que non, moto abatami aleki yo na mayele. Bota zandu na minute oyo na sirene, ocomprendre te koma Fatshi akokongalisa zandu koleka na ye na minute oyo. Maladie moko boye ezorégner na Congo, kombo nango Fatshi lapin. Maladie wana ezotinda moto akoma ndenge abibongisa bongisa, donc so abongisi te, ayoka bien te. Maladie wana Fatshi lapin, donc mutu akomi nika bibongisa bongisa. Atala baaéroport abongisi, atala baport abongisi, atala bagare abongisi, atala Rokadenge abongisi, atala Lualaba abongisi, atala Kisangani abongisi, atala Kwilu abongisi, atala Ndjili abongisi, atala Masina abongisi, atala Mont Ngafula abo. Donc maladie wana, donc ekomisi mutu zoba ya bibongisa bongisa na eloko eza be foko abongisa. Maladie oyo, soki Congolais toabeli yango, honte oyo tolataki pendant 50 ans ezosila. Moto ya liboso azwi maladie wana, président de la République. Esenga Congolais nyonso na minute azwa maladie ya Fatshi lapin mpo Kongo na biso etelema.